Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Mosantu. Na mokolo ya jeudi ya semaine passée, le 16 août 2001, nakanisi biso nyonso toyebi makambo nini elekelaki biso. En effet, mpo na bato ebele ezalaki surprise, mais mpo na biso ezalaki surprise te, parce que ye moko papa abengisaki biso bana na ye tozalaka awa présent na kati na Yelusalemi mpo na apesa biso ba instruction, tokoki kobenga yango ba instruction na ndenge nini tokoki kovandela na nsima ya bokei na ye. Et puis a confirmer biso que na mokolo wana nde ye azalaki kokende. Abengi biso, il était 3h30 du matin, tango tokomi awa, alobi na biso makambo ebele, apesi biso ba instructions ebele. Misusu oyo etali biso bana na ye, misusu oyo etali bambuta, misusu oyo etali lingomba mobimba. Recommandation ya papa ezali boye, il faut que tozala na bolingo na kati na lingomba, pamba te soki bolingo ezali te, lingomba tokoki ko construire yango ndenge yango ezali te, ndenge ekoki kokoma boye te soki tozalaki na bolingo te. Na yango apesi biso recommandation ya bolingo. Alobi na biso pe que misala ye atikeli biso malamu tosala yango, tosilisa yango. Soki tosali mwa marche arrière, une semaine auparavant, avandisaki biso vendredi après inhumation ya mama na biso, papa alobaki na biso clairement que alingi misala ya nkendolo esalama na bolingo. Tozokende kaka na likambo wana, aza ko insister, aza ko insister na bolingo. Et puis alobaki na biso tokende na Kinshasa. Après proposition ya personnel médical, papa acceptaki, alobi na biso tokende na Kinshasa. Abi bon, bobenga chauffeur aya po tokende na Kinshasa. Chauffeur aye na ba ba démarche nyonso tosalaki mpona to déplacer, to déplacer na papa, tobandi kokende na Kinshasa. Tokomi na nzela, ndenge yango ezalelaki mokano na ye, parce que papa signifiaki biso yango. Papa Simon, ngai moko na papa Mbenza tosengaki epai ya papa ayokela biso mawa. Ye alobi na biso, Nzambe azali kaka Nzambe. Ntango tokomi na nzela, mokano na ye ezalaki ete atika biso na esika wana, na village moko babengaka Kiemba, ezali en amont ya Kimaza. Nakanisi bato bayebi yango oyo balekelaka place wana. Mais est-il que souci ya papa ezalaki que tokoma na ye na Kinshasa, ye moko ayebi ntina nini yango esalaki que tokende avec la complicité ya ba chauffeur, parce que bato nyonso bayebaki yango sauf bato bazalaki na deuxième véhicule. Tokei ti na Kinshasa, oyo malekaki na Kinshasa boyebi yango. Eloko moko nga na kosenga, oto biso tokosenga, malamu tozala na bolingo ndenge papa recommande biso yango. Apesi biso charge, biso nyonso lingomba mobimba charge ya kobatela œuvre na ye. Apesi biso charge ya ko construire misala oyo ye atikeli biso, tobosana yango te. A insistaki na point ya bolingo, mibeko, misala. Na bakoko bakulutu balobaka, mowei malamu ozwa elamba na ye olata, mais makambo na ye soki o ratese yango, ya yo ebebi, esili. Biso tokoma na point wana te. Ekozala plus interessant pona biso nionso que tolanda liloba ya papa. Tobosana yango te que ekomama na mokanda ya Nzambe que mokili na likolo ekoki koleka, kasi liloba ya Nzambe ekoki kokweya na mabele te soki yango esali effet nango te. Soki biso to respecter yango nde kobika na biso pe lobiko na biso yango wana. Soki to respecter yango te nde mpasi nde ekoyela biso. Nasukisi boye na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen. Kimia toyebi programme to trace sikoyo papa na biso papa Simon Kiangani Kimbangu akotinda biso na libondeli mpo ete nzoto ekoka kotombwama mpo tokenda kotika papa na biso na lilita. Tofukama tolanda mabondeli. Tusamba. Wanlongo wanlongo sedetu mazulu ngenkwa nkenda ngenkwa zola ngenkwa nlevo ngenkwa walakazi muna nzola ino wazolenza idawa wafilila mwana kumosi waiza fwa lufwa lwa nsoni pasivo muna yani twavuluka yani watudile mvutu ngele ngele kubika fulu kuiza ikuiza mukulutambula kunangena bene silwakalako kansi sialomba kwa tata kalufilisile nsalisi yani mwanda ludi yani sikavanga masundidi mana mabwamu mu Yerusalemi imana tutelekilanga kimbangi voka na mpasi kana wete monenge mfumu wetu Yesu ye tata mwanda velela unu kiki tunaye mambo mambo momo matubwelolo kwa katuleni mamuina ntima mpasi kati kinkuke kisongele bawo bena kakamunabe votu tadidi muna tata simuni kimbangu una yetu mu Yerusalemi kaka mwi una yetu mu Yerusalemi papa nkulu una yetu mu Yerusalemi papa mwambanza una yetu mu Yerusalemi papa mfumalongo una yetu mu Yerusalemi nkaka kinzebo una yetu mu Yerusalemi mama mfumalongo una yetu mu Yerusalemi mama mfumambanza mpe una yetu mu Yerusalemi kinkulu keto kilungide katuna yetinu nudya nkakako muna beno dyenena nkanda nzambi muna matayi kapu kya 13 nzela ya 15 fokolona makumole yeya disongele votumwini tuwidi tubasimbidi tumokane yawo tusalile bawo kintwadi disongele vo lwena kakayebeto ematulombele kwabeno batatu banlongo katukulusongele nzako kansi mena munza lutumene mazaba lusime mvita makongo mamatatu Kongo Brazzaville Kongo Kinshasa Kongo Angola mambo momo makala kunansia bayuda nge mfumu Yesu nge wateka mabikula njo mpasi sizakala kuntwala ntoto swanikuka maza simafuluka batu sibavondazana avion sizasala aksida maonso tumwinu kimona meso kintwali nge mfumu Yesu nge tata mfumu ambana bwefwetitakwa ngeye utunatina rapport gatuzengela nkanu ngendolo yangeye insilulu za mfumu zilungane kali nkanu suzenge zengoka ovu tutalili pe mudibundu mpasi zina yetu kalivo libundu litomene eluyalu lutomene malema mpe makatu kili munza itulombele vo tusikilisa maonso no beno tutalili beno lukutuyidikilamo mumpasi zanitu ngelolo zamantela ulolo kansi ngeunelende wisa muniakisa ekatula pasi munitu za baitu bantu babingi bonsi butuwili mu rapport zi discours zitutenga flueki babingi bakwelele nkailu nkatu butuwane nkailu babingi batabuta balafwa nzemba nkatu butuwane nzemba babingi mpe nkwelulu muna bawo nkatu ngeyo kutuwana ensalisi mina tufutikala yawo tala mfwelu ngeye kaka ensalisi muna beto utukatulila maonso mana matutamwina mpasi enza yavuvama itugende kisalu kyatunga babingi bisalu nkatu bwetutungila ntekolo za mpasi mvuandulu za mpasi ngeyo kutuyidikila kadi kaina mwana ko walomba dimpakwase bosi bamvane tadi kaina mwana ko walomba mbiza maza bosi bamvane nyoka kina ulomba kiutambula tata indinga ya betu ya nsuka kuna lukwenda luwizana kukutusidi nswaswa ni ya moneka munza ya mvimba munsi zetu za zitatu Pasivo nkangu wa kembela imomo tulombele munazola kwangeseye mwane mwanda velela. Amen.